Kenini ozena Sarah. Na Sarah camarade na te non bandela. To sona te na Sarah to mona na pas plus de 3 fois. Na Angèle ekoka 5 fois te, Sarah ekoka 3 fois. Ce qu'elle les a belés à 3 fois. Angèle pour ton information. Ndozo kanza moni oza wa mukolo. Mais au fait oza sageté. On est tellement aux autres qui peuvent l'esprit à vengeance. N'a pas de vengeance, n'a pas de oligo venger. Nani, au juste un problème, n'a pas de nini. Aux oye basso, aux oye nani, faut simba, nani simba. Au moins, il va audio et n'a aucun nene à bazala qui n'a noé la Sarah. Non, yo qui se sco bato. Tita mon noé la tindelinga voice. Na noé la. Azena Sarate. Nanga, azena Sarate. Noël na Sarah basé sur le téléphone depuis Kala. Mais Angélique, elle a comprendre pourquoi ils sont charmés sur Noël. Yo mutoko c'est là qui Noël ma camp. C'est normal Asilika qui est que na YouTube dé. Au conseil qui m'a camp tant Sarah tani kombo na ngana Noël ke nani madame Angélica baba qui m'a dit moko boye muto za ko tinda nini ya. Na ça qui live. Mais c'est que m'a dit na boko kotanga te. Ba okata se ke za kombo Noël. Noël c'est normal Asilika na kombo na ye parce que bato nyonso faut amayer les bébés formidables. Makam na yo loba fotika ngana na loba. Ngaza hypocrite tenzo na so na Sarah no banga yote. So le so na Sarah no banga mutu te. Mutole sanga zate. Faut vous la air moko moi mayede. So mutolo ba otike no mutu temps à loba o comprendre non likambo. Ngai nazaki na Noël te lobi. Sarah pe bazaki na Noël te lobi. Pona yo kusabino nous audio, tita mo Noël tindelinga voice pona ko yebisanga que nazar nous so na Sarah na tu main libre. To sali na sali Angélica Jeke makambozo lo bakuto batino so bazo seka yo. To za même na nini na Sarah. Bon c'est comme ba moko ako seka ngani ni nene ona tonga kayo nene ona gangela ko ko moi mukinga na camarade Noël te pona gangela. Noël c'est une femme qui se respecte réellement. Naza camarade Noël te. Naza camarade Noël te. Vraiment ngana Noël relation avec la ya na leki. Il y a respect. Doyo na téléphone tina audio na yo pesa ngana cha audio na. Pour na ndo bana mingi te ko lala. Pour nga batebe nga beti ero na zana mbeto. Mais ma YouTube, j'espère que non, et comme le quoi, j'ai mes problèmes déjà, bloquant. Pas penser là. Téléphone, on peut pas chiner ou un téléphone encore. Angélica, pour ton information, Noël sakana qui n'esprit n'a pas à mailler de kolekao. Tellement que tu parlais beaucoup, aux autres on a pas combat battre belé. Sarah lobby na Noël. Au monde ya boso tout batenka atenka mamuto muto akuta finga kioboy muto akuta sala kioboy ko seka wana boy bi ko seka nanga ko seka ne ko seka nanga eze ko seka ya Sarah. Donc là dans la côte na ba bêtise te en fait benga ba bimisa ko zeka batenka mamuto muto na finga kio muto na sala kio omoni audio ya bimisi oyo lobi ke no Sarah za kina nene ya ponga pona za pena Sarah. Naza pe na muto obanga te pour nazaka pe hypocrite te mais nga naza camarade de Sarah te nga na Sarah na vie to monana pas plus de 3 fois non ko compter mi ko so to monana to vanda boy nanu ata va nune de kokate donc basta kana ki esprit non ba yo ka so ka baten ko ba muto na finga yo ko to boy muto na loba ki boy yoka sikonde banda kina banda ka e banderi ya audio na olobike nene abazaki na Sarah sko oyoka nde Noël atindela kinga message pona ko baketoza na Sarah na téléphone parce que so na Sarah parce que Angélica okosela ki Noël makambo pa Sarah et tant makambo na bimbe banzo bima tanga na yo tanga kombo at Noël luki à comprendre qu'est-ce qui ne va pas au juste
abengi Sarah n'explique qu'on a dimanche son hôtel na dimanche na direct na sac na ta voiture na loba qui bien ngabi Angèle kama kamno so pour la Noël tindeli Sarah ba preuve donc yeba makamno to loba oyebi pe Noël bien yango ta Noël ndo tinga message na za kité lobby donc toza en ligne wana na tike Sarah na haut-parleur azoka nyonso Angelica azoba donc ba mambo Angelica azoloba na yebiso à part aux anneaux qui comme on se zate donc yo moko yoka au comprendre pour ton information ne l'a pas na Sarate ninga tant yozo kanisa oso monana tant yo na simbi na ozo sobio tant yozo kanisa peut-être que ndozo benga ozo komisa ba 12 ba nyonso basala ba 12 te ndeti ngana sana tant yo sala 12 na yote ni na moto parce que ngai apam no la waza piercer na ngana yo na Sarah ba camarade na raté ngana lo baki na Sarah na live nanga na kende na kusika te nesa keke ozui mutu boye ba ni te bo sali ki camarade ya 2 semaines tande bo bibe bo bizan ba secret ngani ne ya na peki saka Noël na yo na saka Noël fio ayo somba lo pangpa na hotel aye aluka aye ba comment tu vis au vivaka nani vi na weza la kandenge nini aza bongo ngana vita yo ngo sangi lote entre nous en fait ngana zara ngana eba mutu mutu so molimo na ngana esindika te mama otingo ni kombo na ngalo kwa lokola likambo mususu ngana to wela ni to mona na te to wele lokote tika kombo na nga pour ton information moni o mata on est là tindela nga audio ke ataki Sarah na haut-parleur nande Sarah sa ki lokola seka nande so ke to na nene ya po yo ke ko bimisa audio yake nene ya nene ya kuta tonga kayo afinga ka oni ola za ko finga oso wana be no ela bakendaka ne kaka boy mama bimisanga imajaki bimisanga yi finalement ozana kanini oza na raja nini yango ton Noël oyebisanga que atie Sarah na haut-parleur pour nga za téléphone moko dans la live abandela nga za téléphone moko donc na enregistre batuti na tindo na téléphone na grand ya petit frère nanga po na yo kisabino po bo giza so ki pe 5000 donc toza en ligne wana na tike Sarah na haut-parleur azoka nyonso Angelica azoba donc ba mambo Angelica azoloba na yebiso à part aux anneaux qui comme on se zate donc yo moko yoka donc toza nde tant ba lobi ne bongo ndayo tinda boze bolongwa te na muka audio ndayo tinda ke yo lobi nini nene ya tonga kuna ba camarade na ye na ba fait YouTube Angelica naza na camarade na YouTube te na YouTube soki na tonga mutu na karinte na tonga na lo na ngite na zana mutu na ko tonga na ite bato nyonso YouTube na yebi ke bino bozaka na esprit ya mukoboko beba na bobimisa ni makambo. Moi je ne suis pas bête na sola kana bato très bien mais na zana mutu te ona ko vanda na tonga na ye mutu ngaso likambo zana lobaka na siliki na la question mécontentement na nga attendez la vente quand on a ba malika na ba mura baby que so ba so ni comment ba ça dans ce bête non ba si les sites bon si toi mikolo ngai ba camarade na ba camarade YouTube te preuve ne kutuko na zongela plus ba camarade na ngai fasik ya wana mikolo ta ba to na o sa so na kamente o sa so na malika na benge bon kutu lobby na benge malika na kame pour bon to tourner ba to na bino mingi kama na zaki musika malika bisaka kome na terrasse na ete azobela azako ka lui nous passe poso na kena ko teka na nga na zba koma da temps na zaka na kalembelembe et ça ka que na zaka me ba ko ya na to tourner parce que ezaka mais na zandu na ko tourner te plus à makelele donc ba sakana ki esprit na yo Sarah sekaki soki olandi bien seke nanga na seke Sarah ndemote ni Sarah azalaki na Noëlla ni nga nazalaki na Noëlla Sarah na Noëlla bazalaki na téléphone parce que makambo yo koselaki Noëlla pas Sarah to makambo bimi na banza ba anga na yebaki te Sarah lobi ngai Angelica muta yako yebisanga que yo muto tindi nene ya soki pe na chele achela nga poison mama yango nanga na tuna ke Noëlla na fali baloba na te
akoba notinda ngana tela Sarah poison ngai soki kutu pona mwana ngana osimba makila mutu te siko ngana ke kosimba makila mutu pona Noela bimisa ngai mama monguna na eza nano fait yo problème no eza nini ozoluka nini ozosamba nini soko oza na problème na batim Niki na bino kuna nga na mutala team Niki te naza contre maman Niki te nalobaki nebe nasalela ngo ba direct te nasala de direct pour nalobake maman bana bazaka ya mama talentera bana zoma ija na 20 kolanda bata wa YouTube te ke sala boy loba boy te non Lucas tango babandi kobeba na bango kuna na balatine na bango tango babintango Angelica yo lobake poison ezaki elokuta ke bamoneki nga na minute na kocha poison atangaki komba camarade na nga moko grâce nga na yo sa direct dimanche pour na koloba donc bino boyebeki ezalaki nga te yo Angelica nga moto sona te mais on a TV pour toi na YouTube obimisi quand même kezanga po boluka kaka bo salir nga chance na kibrana nga bo makambo wana te Noela zaka muta sans show Noela tita ngoluka nora Sarah na se anga téléphone nga kalanza kanango mais mwana panza ngo so botali na direct nga dimanche na be makambo nyoso na so peke Noela abendi Sarah oyebi pe Noela Lolando ba ba discussion na se ka Noela nga bi Noela na peki sa ko na fi o azaba jara ba fi o approche ka bato pona koluka koyeba vie ya mutu chance que Noela pas ça jusqu'à lokwanga maman soit na makambo la team Niki discuter makambo la team cause ya Niki obosani objectif na mneza nini obimisa ni ba secret lokwa bato vanda 2 ans oyoki Sarah zaki na Noela te ngana zaki na Noela te donc Noela saki bongo pona kosaka na molimo no po à chaque fois za kotanga komba mutu ola ko batangi komba lidi yekota lo baboy afinga mwana boy non donc vos bêtises salango yo moko salango soin salango na batala team Niki ndebo wela makona ndeba mbongo ndebo zo wela succès otinde ki Noela voice moko ke ngai na minute yo ngandi na zama makambu so ngana bina sa live nini ya sa live bakotala nga mama zwa succès ya succès ngana sa ka succès te na yela succès te parce que succès qu'on nous a battu na erreur tala vraiment yo maman mon content pour ça bien maman parce que toi génération moi de tika toi baninga mais date les qui 30 ans donc toi mi kolo biso ba maman mi kolo bo to ya ka to banda neti to banda ko te po yo o banda ko finga batu à l'occasion de Niki Ndeko te ce qui peut bonir que comme ça Niki Ndeko soyez comme ça Ndeko ngai personnellement mo doit ça ngate ko finga ka o zonga ka basakana kini esprit na otitanga bake nene ya baketch na nyoso achango komba mwana ye olandela ka fina nga pourquoi maman pourquoi est-ce que na lukane ba biloko ce que loko na chikomba mwana nga olandela ka fina nga pourquoi mama zonga swana Sarah makambo la team Niki so la team Niki Noela sakana kini esprit na yo potanga tinde nga audio atanga ayebisi yo kaka boy ayebisi ko so ke to zana ba nene Sarah la sala kwa se ke mbala moko ozui Noela tonga ka so ki mo chetembe na luki audio ngo na téléphone mo na tinde ka audio mo ko na téléphone nga na tinde la bino nanda lobi yo Noela ko ba kenga so na kana nene ya si nene ya mo ka gangela ko ko mo mkenga na ukanya Noela etanke ki Noela za mkolo pa nga ngani watu na rapport ya respect na loba ke jour na Noela ko na position na na ko na position na be e ko sa pe to yokanite mais to yeb na yebi ke Noela za mukolo de même na tantine Henriette de même na baya na propre na mama ni na biso za rappel ke ya ka zo makantine za na benga pe na van na position na mo pe sali ke lokola to benda ni meto yebi ke to za bande
basakanaki na molimo non omoi ntango yo okanisaka lokola ke yokanisi mpa soki bato bazalaki bongo bange bayebi so po bayebi ke so bayebi so obimisa na nini ti so nasali direct koza mpo bato babenga mingi neni ya balobi mpona ebi ya noza yanga na eloko osala te mama ye luka vi na yo bundela cause ya batime niki on dirait bobosani objectif nayovanda kutu na nsima na bakongo boswana on dirait obosani objectif nini déjà azongi na badroit na ye sala badroit mama o nini yango lata kombo na nga lokola eloko mosusu nga nayebi yo au nom de jésus christ oyo kombo ondire makambo mosusu nga nayebi yo te nga na niongo na yo te nga na eloko na yo te non eza naolandelanga kote eza mpo bato abengi belinga nalinga oza clair nga naza faute nga naloba mponga nalobaki déjà ngai naza camarade ya sara te tozala bacamarade te totambola te tolia te tosomba ata bombo na coin te donc so boza na bakambo na bino booyela leadership bozoyela succès bamama bozwa succès non koka succès te ero non koka ngo te yo tindanga na mabe succès succès salisa bato baerreur olobaki bien nana voice koto olobaki songa nasala émission nene asala bakotala nani mama bakotala yo nga baotala nga te kende batala yo mais après makambo atimiki oza na basujet oyo oloba oza na réflexion sala makambo na yo discuter na bato na yo bunda na bato na yo nga kombo na nga croix na monoko na yo sikoyo nga noyeso c'est faux po Karine a profité aza ya bomoi Noela na Karine baloba na te mais Noela akangisaka Karine enemi po azofinga famille boyebisa ye nabimisa ngo bozena capture on za téléphone na nga so continue otinda ngo tango asala vidéo nalobaki yango déjà dimanche botala audio nanga ni vidéo nanga dimanche oyo oloba lelo tango asala nini vidéo moko asala ntango bakangisaka parti azoloba ke oloba bakonza mboka te mboka na biso eza corrompu inaki portugais Noela abengi ye ayebisi ye Angélica pourquoi maloba oh lobolobi yango pourquoi oyebi te ke soki bapoursuivre yo bakoki kokanga yo parce que okosa bakonza mboka na makambo yo moko oyebi ke eza na sens te areponda Noela mama nasalaki kaka mama botika ngai te so oyoki likambo kotika ngai te noyebisi pourquoi bofinga nana aza nango pourquoi bofinga nana aza musicien te bato baye na makambo na réseaux sociaux eza soki mpe nani Niki na yatina soki makambo no boloba bango pourquoi bozofinga mwasa bato oyo alekaka te mpo aloba na ebongo arépondre Noela kotika ngai te soki oyoki likambo kotika ngai te eza te siko Noela aza na intérêt nini mama pourquoi yo yaka na bavie bato mpo oluka oyeba moto abimaka nana asalaka nanu ndeti obebeli na Noela à l'occasion de rien parce que soki okoki otonga moto eke moto wana alobakaki otongaki ye akosilika mais so oza motu oyo réfléchissaka ovandaki mebi mère peut-être nalobaki na ndenge mabe te ezalaki basentiment afia na bongoli to nalobaki na yeba ete ke ezonga boye mpe moto malamu moto mayele réfléchir bongo bes oluka yola nani mama makambo nyonso okosa bien na mosiko naobandela wana eloko osika osala te nyonso to eza c'est du plagiat omoni plagiat wana nakoma yango na kaye yo okozongisela ngango te nazokipe yo nde te parce que naya na internet na ere ya mabe na ere nakomi parent donc makambo mosusu nangi nasala fo na réfléchir en plus nga nene ya naza na bato oyo ata naza na poste kosala buzz so na raisonne natali intérêt na nga na buzz namoni ke nga naza na YouTube te yo peut-être osala yango okozwa bavi na suka fin du mois ozwa 1000 euros mbongo balemba yango tata oza 1 million so babakiseli oka $100 esalaka kitoko sikoyo ngai YouTube nakoka yango te parce que YouTube so osali te déjà bakati yo so mbongo yango natika nanga makambo ya YouTube nakoma na page
voice oyo oui Noëlla mutatindelaki voice wana parce que Noëlla azoswana Sarah azoyebisa makambo nde ye akende kotonga Noëlla mpa na ye Noëlla azosilika so bolandi dimanche na direct nasalaki dimanche koto mona nalobaki na bi yebake Noëlla atindeli Sarah bapreuve nyonso ya makambo nde okende kotonga ye oyebi mpe Noëlla bolanda dimanche na direct nasalaki dimanche na kata voiture bomona yango déjà nalobaki yango. Et pourtant Noëlla boswana Sarah zoyebisa ta alobaki kutu boye yalimbisanga Noëlla siliseli Sarah bi comment yokotia kombo na nga na bêtise ke ngala ke kotinda nene atiela bino poison na intérêt nini nga na fali tolobanaka te soki ezaki napekisaki Angélika kofinga Nana parce que Nana aza musicien te Nana afingaka bato te aza nango te nana telefone moko naza nanga mpe nosala bémission ebele te mpona makambo eza bête. En fait, c'est un objectif dans les athées. Ngai, ceux qui n'ont pas dit que Sarah va gagner, parce que pour la monnaie que Sarah a débordé, dans l'émission, il y a Kofinga. Mais au fond du cœur, Sarah, tu vois le côté, tu as des camarades, tu as un bon laté, tu as un bon anacaté, tu as un banda côté. Le temps, Sarah, tant que tu as un message, tu as un nde soka batani komba mutu mutu na kutatonga kio Noëlla mutu na kukozaka na confiance te nde soki pe selon Noëlla mutabete lenga solo arabi se meka tanga komba nini atanga komba bate bele ba journaliste bele nde Noëlla ayoti ndele Sarah Noëlla ayoti ndele message to akunda banene so pe Sarah sali aseki bolandela bien eseki nanga na Sarah neza nde mote. Neto nsali bongo ya yo tinde ya Noëlla message sinene wana yo ne boswana kati agangela kona miso batu ngani zanza kana ba camarades te mama ngani bana kisha sa yoka so ambi na tongo na tiki mwana na classe na que ça ba livraison na ngaso ko so livraison na kezandu na kezandu ni kwana za temps na bengi ba munga so bo remarquer que on sa ba sa ka besoin ba munga am so bo ba za ka disponibilité nebi que so ba bengi ba ngata ti 15h na ozo bango so na kepa bango pa ba malika na sali na bon direct ni ko ça fait so 2 semaines ba no so ba ko milanga asa ni so na to amen odia to so temps ya mona na te ndeno atanga tindeli bongo yeba bon Noëlla yotindelanga bitala tala tanga lobine moni tala dans tous autres en ligne wana na tike Sarah na haut-parleur azoka nyonso Angélika azoba donc mambo Angélika azoloba na yebiso à part aux andoki comme muso eza donc atie en ligne siko muto bazaki na yo atie en ligne na téléphone na mail bondeni tango okanisa ke yo ebosa makambo faut comprendre que bato muso ba ebosa nango bien bimisanga na buzoba na bino bimisanga na buzoba na yo mama succès zwa na yo ba vu zwa sala ba bika po osa peka ba 2000 views 5000 4000 views pona o dembela na ba discussion biki ba tapoto ba dinga bongo ba bimisanga ba secret so esili oza nango te le moninga na kana 24 na posa taba tout bonjour et ça vraiment ba 2000 ba 3000 pour na ça suffit na ça posa au top te ce qui a 5 personnes ba koti pour na nga ekoki 5 personnes ba considérer nga pour na nga ekoki so ça veut dire succès soit succès nga na peso nga na za na ngote yo za succès yo top yo suka zwa Rebecca Washington bonsoir. Ozoluka nini juste combat les amis siko Noëlla ngo apekisa ki kofinga Nana Noëlla ngo susu atindaki ngana tia poison à l'occasion de quoi beaucoup kufaka sans battre likolo ya ba buzz ozana pomme de kosungwa kozala raté likolo ba toye ba kosala ba buzz so on a besoin ça ba buzz bo sala na kombo na nga te maman na kombo na nga te makambo eza makambo eza te Seigneur Jésus kana ba brona ba bloka nga d'ailleurs pour makambo ba live nini yango olatinga lokwa elamba boye nini mama baiser mama succès mama soki pe ba view mama nini zwa yona nani donc tout ça yona nani combat no eza nini oso wela nini omonti ko zo tepa
Ce qui peut être un yebi. Sarah, tu ne pas plus de 4 fois la vie. Makamna lobi na encore bandela ngo 100 fois pour nous makambo solo aza témoin na ko compter ma mikoto monana to kenda tateke to za to ko somba ta mai awa ata en face non camarade na ngate o sika ni poza camarade na ngate quand ba monde na YouTube ya banga keba ne bon ça oui peut c'est biso ma yele chance qu'on a à sage depuis donc nana mitoyo bakeni ne ekotonga putu na bamuka na vanda na bango putu mo sona beta bona masono so to beta likambu na bango ya bango pe so to beti no kengi nango boete fona bike buko no kengi nango boe buko lezo abo ngande no mari duki ko ngana finanga ko mari duki na koka ngote la linga ngote ndina linga ngote na sala ke na lifo vanda bien fo kanga munoko bato bokomelanga par respect na bino parce que namoni bobenga mingi par respect na bino na sali mais j'espère que vidéo nanga à propos ya fille wana na ya bato ya team Niki ya suki eza lelo soki bokobomana bolakisanga bayake na succès te botanga kombo nanga te on dirait nani eloko la chose bolakisanga bayake na za eloko te yoza fia mbongo mama kayo mtu ndosoma bopango sombi lelo te kilobi lobi o ngai naza nango te ngai nane longo ba parents na ba bisanga depuis na moi muki ko luka ko vivre to décider de moyen kende ko sa concurrence na bato bo sala kana bango longolanga kotanga kombo nanga te sala ko yebinga te bitu pona o exista ka te na yebisa kinoela lobi na bipo yo mto sana ba ja dodo zongisi ye eloka kokate ezelo kongana sala ekara omoni lelo omoni fali active kakipa kate na fongole la ko ebinde na active lo pendant beaucoup d'années na fongole la ki wandambu mais moni a partir à lelo na active le yo ato yo sumba pembeni nanga na omono te na yebi yo te makambo no pa na suki lelo na vie esuki lelo na komona ka yo te na yebi yo te donc yo na active lo kakipa ka kokolo à vie. Bye bye, je vous aime beaucoup. Dans la pongi Nela Madinga, calme-toi. Il y a la charge. Na vie eza bongo baloba mwa moki abetaka mbunda mokolo epa yokaka jour aliboso oyebisaka ngai nayebisaka mosoko nayebi ete mais naza na confiance na ye te apusana pa bato mpo ayeba bato mais oya mokolo peut-être omona eke anga na mwa moke peut-être omona eka peut-être mpo balobanaka te nini ya me moi moki abetaka mbonda bakolo mpe babinaka calme-toi ma grande sœur chérie ko se rabaisser te trop bas parce que yo na ye aza na eloko perdre te ayebi ke yo da osala kombo na réputation donc ye aza na eloko perdre te donc so olandi ye okoma niveau moko na ye mais ye ana eloko perdre te omoni nga so nalingi osala babétise te parce que nayebi ke nako perdre déjà ta 2 ou 3 personnes oyo baza important makasi na vie nanga kaka mpona badirect oku na fingaka te kanisa ata nde naleka oexplike boye kobloke na kobloke donc nga mpona kolinga te na gâche barelation nanga na gâche vie nanga mpona bato moko boye oyo baza na bana eloko operdre te nga aza na bato na koperdre. En tout cas, badirect pour le makambo ya team badirect pour la soki makambo ya nani lelo nga na active le yo akipaka omoni kakipaka kokolo oyebi nga nde na activaka ti na active la koso depuis 2015 taka na tangi kombo noka dimanche yo moyebi ndosaka bemission ozomonte makambo na kombo na nga
Aïe, on a bandé depuis quand on pour expliquer Théo. Bye bye, que Dieu vous bénisse. J'espère que maintenant c'est beau temps, on a beau songer. Si on te dit qu'on a pensa, c'est comme on dit Madame Wana. Ah, ta fille qui n'a d'engagé. Boy, denga boy bisanga ta te peu komate. Boy bisanga ta te peu komate. Ponga na activer kakipa kakokolo à vie. À vie. Si nous connaissons ça ma vie. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignon so, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va accepter le Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignon so, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va accepter le Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va accepter le Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss.
aujourd'hui. Pour organiser ce qui fait 5 000. Donc, tous en ligne, natike Sarah na haut-parleur. Azoka nyonso Angelica azo donc mambo Angelica azo loba na yebiso à part aux andoki comme muso ezate. Donc yo moko yoka. Donc tous en